Papa Pomba Lembele original. Pomba original. Pomba original. Pomba original. Ngana yebani. Pomba Lembele original yo. Ba yibanga dia kombo ba yebi dia ke ba yiba dia Pomba original kombo. Hein? Ah. Mima weza bango faut tout na ndira bango ba ba na bakisi. Ba tout na binoti. Ba tout na bino so ba na bakisi. Na yo nde. Bon, nga inde na banda idéologie qui pomba. Wana ta yiba, wana shegi mona palais. Soki shegi akima palais, mwana fazer, awo ko yiba kombo na nga. Ben non déjà que na kin awa ya no jona kombo koko milinga. Ayibi nde kombo na nga, amu ko jouer rôle nga na jouer ka ya pomba. Amukie, ko kapelo ko te pomba original. Ko banga titana se. Pour modèle on a monnaie le nom eh on ta biscuit dans cocaté ni mana mona mo changer l'aura face. Très chers internautes, Bambote na baye bansan oyo basabona na chaîne Nabiso Air Force One TV, chaîne moko ya dega ya bilengi kande na Sarabino. Donc ceux qui oboy ko s'abonner na Air Force One TV oko s'abonner lisusu wapi bilengi nde lali abo po mona MK mwasa kitoko mwasa lengo ebi ko loba. Donc s'abonner kaka massivement na chaîne Nabiso o ezali mission Nabiso ezui hein quand ne Sarabino ke ezui dans libanga ce que ezui yote ai donc c'est que ça yo lelo na kata plateau na zangai mokote nazali na artiste comédien Pomba Lembele original kaka nde boyebisenga ke non MK cours de grand donc yambela biso Pomba Lembele original tozala mwa makambo moko otunela biso ye oui tellement que MKP ayo kakabino donc nazami placé pour na bino koyoka bino yango na yambeli bino Pomba original boko yoka yepe vraiment. Bonjour Papa Pomba. Bonjour Mima, moi c'est Amwindongolo, moi je suis ebele kolega mbisa mai na kosokola. Donc moi so nzamba sala na kanda plus j'aime tout comparer na basi tout ya Congo. Mima bonjour. Eyokani donc olobi meza vraiment bongo. Kitoko na elengo. Papa Pomba Lembele original. Pomba original. Faut bon sango bien Mima, Pomba original. Pomba Lembele original. Moi bi yo po welela na yo tozano na kata plateau tiko welela te. Na welela te, nga na kada après. Nga za après. Na welela te mais na après. Okutani pe na mwase lombe tie pas après na makambo nyonso to. OK, nga na après. Toutes les questions na de après. OK. Merci beaucoup Papa Pomba yebisana no bafani puisque ya na batu oyo ba yebi na ba yebi yo te. Hein, beta na mo lisolo ya parcours ya vino muke. Bayibi nga na yebani Pomba Lembele original yo bayibanga dia kombo ba yebi dia ke bayiba dia Pomba original kombo hein comprendre nga na travailler na ba groupe ebeli na travailler na Bordeaux na Africa Création na osala groupe na nga na fait puissant na 2007 nde siko la mutual vraiment donc nde na commence ko Pomba original nga yo Pomba original nga yo donc na travailler na Bordeaux na Africa Création na groupe à présent Bordeaux na osala groupe na nga na 2007 na groupe na nga fait puissant na mito sko nazo ko émerger na groupe na nga moko na mito na groupe na nga moko Pomba original mais pourquoi longwe pas ya président na biso Bordeaux na longwa pas président Bordeaux te na mito moni ele wa mwana na palais so de mwana comme na âge o akoki koza dia na foyer na ye akiteka pa ba parents donc na comme déjà na moment OK na sala pe yanga on a quitté qui n'a pas papa na nzela na bitu papa micho ngapena sa pe foyer na nga quoi papa na nga pa ko daki nga na sa foyer na nga. OK, merci beaucoup Pomba original siko za na groupe na yo. Oui, dans la groupe na nga na la groupe on peut fonctionner. Oui, il fonctionnera très bien, la Kinshasa il fonctionnera bien. Mo le kana chaîne ni. Bon, normalement on le kana CBS na Kinshasa mais pour le moment on le katé non c'est la raba blocage sur internet, non ça raba nzonzing na barter na nga. Moyebi ke atoko leka na internet libanda mboka mais mboka na moko ya ngonde za vraiment masolo. Oui na yebi internet ndia ya vitesse que le ba chaîne na biso awa. Oui ba chaîne na so a ça dépense maman Mima. Na si mo po yebi. Ba chaîne na biso awa, il faut qu'on louer caméraman, monter, faut qu'on monter, faut fouta mbongo, chaîne a faut leka na TV, faut fouta mbongo. Mais internet c'était internet faut fouta mbongo. Et contre internet ndia fouta mbongo. Mais ozoyeba ke tango yo lobi olongwe et pas ya président na biso Bordeaux
olobi que non moi na soka koli esengi pe que non ye pas ça la parcours ya vie na ye mais tant yo déjà longwa ki wana c'est comme mona ki kokoki mais comment yo okoza na mo ba limite ya moko boyo leki ya moko kati ovandi mima ba voyage pété mima quelque part ba voyage mima yo yebité pour malembe la voyage aka na lo bango te azaka na pale va na sona makala soki wapi te ngana voyage aka ba parcours ba voyage comprends mais après tout pays ba chaîne na biso awa bientôt là déjà on a chaîne na biso awa ku muso tete ndoleka na ngote to kuma ka minka internet to kuma ka minka internet ba chaîne awa ya ngo eloko te mima oboka mutu libanga ko mokimo lisusu ya monde makambo obwaka ngata bango mena bosola surtout appelle les karaté mais non eza bongo to moni mutu tango lobi que ça la vie na yo malgré ko voyager moko tika pe mutu moko boye azolandelo makambo na po tango yo zo boma groupe obi ke oboma pe kombo na te na bomi kombo na ngati na bompe groupe te na biso ko bozo exister te na télévision to mona bino te ngana na Congo o ezui na yebi ke ezui yango émission na ezui nga déjà na biso na chaîne awa na biso na chaîne awa na bande ko leka na CBS donc ce qui dit élevé bientôt là déjà na banda déjà film mo na préparé bientôt là et banda ko leka na CBS. Ah, ok, merci beaucoup. Donc, Elliot est mon prophète que j'aime beaucoup. Pomba bazana bazo luka ba soutien quoi quand ndenge zalaka mon prophète au soutenir Pomba. Ok, Pomba Lembele original. Ezali mikoyebike bino artiste comédien liboso toyeba ki bino na mwa makomo ya bikota kota ya badali banini bon o ezu na loba ngana muté metozo tuna kaka po eza na boss na biso Guy Asuka Mokonzi abi MK donc tozo comprendre te artiste comédien bakomi kana système ya mikolo kolia makala eza vraiment nini bon kala yubo et lobi na ngoyo mo bike kala ezalaki tonokota mona monzongo juma farata odame mais ce que comme makala tanga mpe lekela nga fonga bino zonga kana to ya bato balobi yo ke biso ba artiste to komi kolia makala bon wa eza bango bon ngana ngi so ba artiste ni ngwa lia makala o pa lia makala mi yebi ke lia nga makala mais nga lia nga makala te yo lia makala te isa ba to zo ka biso na bino ke ba artiste bo mo lia makala nga ba tuma question de ngata ba grande scène na pa to très bo mo lia makala to ni nga bise na yebi te ngabla zo ka ba artiste ba komi kolia makala elongo ma suite ya nini elongo kolia farata to kolia makala suite na ngoza boye selon nga na momona ke na ni to ngoni ngandeti na koma lokwa vie wana ndinga na ba succès na nga pe na koma lokwa ye na mo ba misu ba komi ke e komi système makala mi ba komi ba lele ya basi mi ba komi ya ba jo ba komi ba papede bo ebida yake nga pena mwana vitesse le roi vient na nga wana na mwana vitesse le roi papa wana na mwana vitesse le roi Stantine wana ya mwa komi kolia makala mais oyebi ke eloko ngo peso sala biso pasi bato balandaka bino quelque part ba omona bino c'est comme si boza ba compétent po mutu o vuma yebi ke no musala nango eko sala nga ponga na zala jamais ko lingo kota bakisi bino mibali bozo koma ba PD biso basi tozo koma ba lesbienne ezo zala vraiment nini donc c'est que bozo zala sir na bino mo côté mima weza bango afo tuna ndika bango ba bana bakisi ba tuna binoti ba tuna bino so bana bakisi ngana otuna yo mima bon ba fan na ba lobi ke na tuna bino yo za moko ya bato oyo basalaka théâtre nga za artiste mena mutakisi te ngana mwana nzambi nga sambela na nga comprendre ngana mwana catholique mwana mama Maria papa koba mwana mama Maria papa koba ngana mwana mama Maria ngana mwana catholique nga simala nga moto te. Oui, merci beaucoup, Président Komba. Et je m'excuse, Président Pomba original. Maman na likambo ezali ke non. Ezali na moko ya fan na yo bourgeois sungani. Abenga nga lobi MK cour de grand. Tunana nu Pomba original. Ya lobaka mingi, ya lobaka ke yende kolo kombo. Ngabo me. Ayoka na kate a séparé trakate. Muta séparé trakeza Pomba leader o batu ba yebi bango nyos. Mima. Papa n'a aucune question là. Bourgeois Sungani de Paris, de boss na kata Paris. Boss de boss, bourgeois Sungani. Pour m'aller mais l'original yeyo kono komo mtamanda idolucha na kishasa awa kipomanga. So we barate ngayo yonde. On va ngai ndem na banda idolucha kipomba. Wana taiba wana shegi mwana palin. So ki shegi akima palin mwana fazer. Awo ko iba kombo na nga.
Wana shege, wana mwana pale, mwana makala, mwana wapi yango boy. Yenda iba kombo, kolo kombo yo original pomba yeyo. Nta banda idoja ki pomba na kongonga. Bayibi. Isanga, wana iba kombo. Ok, merci beaucoup. Koko milinga. Koko milinga. Donc, je pose Rolandela makamuna ye. Tena ndo landa makamuna yande. Yenda landela makamuna pa ibi kombo na ngao. Mais ndeni yo ebi kazo jouer na kombo koko milinga. Oh. Mais bani ka jouer na kombo koko milinga. E bani nango déjà ke na kin awa ya ndo jouer na kombo koko milinga. A ibi nde kombo na nga, amuko jouer rôle nga na jouer ka ya pomba. Obi ke boss de boss Guy Asuka papa mokonzi ye moko donc mobali kitoko engambe mobali elengi donc soko talie be bilengi na bilengi alobi ke malgré zolo ba mingi ke yonde kolo kombo mais yo vraiment o sala makambo yo ezo mona na nango te bango ba yebika yo kana nuko omoni ke zui donc awe zando pesi mbambo aboyi bon ba yebi na bango ka pomba leader yende kolo masolo mima na micho siko ya na micho siko na mikili ngande na poto siko nga na mikili siko nga yete nga hako kati ama na micho panzili kolo singa na kingo ala mama na singa na kingo hako kati na micho na mikili ngande na kini kutu ngali susu hako ka akokate Jean Voulozo kandenge ndenge donc pomba original ndenge azoba ke non azokokate donc eza dégâts ezui oze mission mo donc to betaka donc ce que ezote ai ndenge leader azoba ai ona donc ezo PC ya dégâts mais ce qui est arrivé pe un jour producteur mo bien soit ne ba chaîne internet lo ndenge fungwami est arrivé un jour babi ke non bo jouer yo na ye nga ko jouer na te pe simbate nga vraiment na jouer na ye simbate po ala niveau na ngate amuke amna muke nga ko jouer na te niveau par rapport à quoi to mais kana ko jouer ya bo jouer ani ya pe ça conseil ni ya jouer ani na TV ya jouer ani pas jouer no eloko te a jouer eloko te so moni kulula to ya kuluna na Congo mati makasi pona na yeti azo éduquer biso edika mas mima moninga ela jouer rôle na nga ki pomba na edika ande mas non ça va pomba botika ki yanke botika ki voyou botika boy comprendre donc ya jouer rôle oyo ala sande ba pomba bosala nde kolona simba machette kata mutu bouteille zokisa botola chombo ya kuluna pena ya solo shege ya shege mwana shege ya shege na ebite ke ye alola na bagambela na bazandu na alikola ba ya ba mesa na yo sotano yo fingi kaponde donc nzamba amatisi na fingi ete na lobi nde vérité vérité wana yo lobi kaponde nzamba amatisi mima na lobi nde vérité ya za shege ya mwana palente a shege biso ne baba na ba palin tala ba rôle ya joueur mima tala ba rôle ya joueur pande na ngamiki botana na ba rôle o ya joueur ka aidika maswa Yena la sandeke donc isandeye na yebiti. Ok, merci beaucoup. Donc tokomi ko chité na émission na biso kaka MK cours de grande na lobarake awa to ko sarate donc vérité na vérité. Ta mwana chombo na butu na milena bango aboto lo chombo beta. Wana mileni na ngwa. Na bien. Tambola na chombo na milena bango aboto. Ona mena bimelo pe na telema na nima. Telema. Yeli set. Mola moyibi de vraiment moyiba colonel ka colonel petit wana. Ok, donc MKP moi si ya tembe ya matata na koyembela pe bino la prochaine émission pomba leader na koyembela pe bino donc tokoyo kaye donc po yena pomba leader de guerre ya dégâts tellement mission na bino ezui ngana za guerre na été po amukie mais ta façon de parler sur la c'est que bozana na guerre ngana la guerre n'était po ya mukie ngana la guerre na ba Nigeria donc la fusion na ba Nigeria oyebi ke be mission mo ebele o salinga pe na sina yambio donc ezo la sama ke oui elobeli ezo la yo za na problème na ye mima yenda na problème na il fallait ka na écran alobake pomba original na banda idéologie ki pomba na Congo nga faut ya ndima faut reconnaître ngo fa ndima lokwa ya ndimi yango to yo ko ndima ti nani banandeni ya ye na mikiti sande matara mutu mima papa na ye ping pong o alibandi o akataka suka libandi o amitika za ne libandi na vie na ye libela papa ne ping pong ayebi
yenda pesa kombo nanga surtout tu yena mama na kanda na e mama na mesa na e tata na ka longola kombo wana donc so to landa bien ba fan c'est émission ezui donc rancune eza nango ya kala ya kala do to ngama to yoga do rancune eza nango ya kala donc e bandi na papa akitso na bana de comme siko guerre ya bango na bango n'est-ce pas alongola nde kombo siko pourquoi apeseke ka kombo na yo atali kaka kombo moya na gaz ataka kombo moya na gaz abite na pesera kombo nga pesa kombo wana original yeyo kombo original yeyo mima original nde yeyo longola kombo wana so to pe bien yo za na prompe na ping pong tena problème te yena problème na pas pesa moi ne kombo na ngai pourquoi pas tango ka pesa ki mwana na kombo gende ko lukete po tune pourquoi pesa ka kombo nanga po to mona ka même na ba musicien ou bien na ba théâtre na bino pe ceux qui au sac de loko no mo pesi déjà makambu so mutu moka yibi eloko na yo asali yango quelque part yo po ko luke so to fundi e bo sambi na yi mima nga ko funda mutu wala ay loko so na funda ne loko so akangi ya amanda pamba ko futa yo mo finga ma président ping pong oh président yaka moko président Fachi béton donc ye moko ye faza la kazala talaka ya bongisa mboka donc awasa makamo de zolekela bato bobi ka mambo ndenge zala président nani wala président na bango président Bashege ba président Bashege donc président ping pong babige yo ozali président Bashege donc c'est que ça na problème na mwana yo bon petit wana nani alala na banini na ba gambela na gambela alala na gambela likwa ba mesa Bashege bo yebite Bashege mais il au monde atalaka na bino artiste comédien même artiste musicien et ça langa passe so moni muninga na wa mati o linga ko ndima ete yaka nini vraiment ngandi manga batu nandima batu mais yo zo sala zo ndima te ngandi manga batu makasi ndeta micho boy mutaleki ya fait na vie de loin pour le moment ate sikoyo na monde nzonzi tout le monde ba vina so la die sobe ba vina so sai mais na minute oyo mutaleki vie de loin na net na nzonzi ngate taka na tourner kuna vie bon mo be même so na mikolo et dégâts na beti bon mo na vie tika mima dégâts mais on dit ni pe beka po bozane en bonne relation mais solo ba be bobeba no boye pe supo ko taloka boye wa mutu mo boya ka ya dégâts yo mima ngaza ka prene ça yote so tieto tie o tieto tie ngala ka prene mais puis on a une bonne relation ça fait moi ça bon à sur la kitoko à respecter ba petit na OK bi ke yo zolo ba trop mais tant yo zo ka kombo ya pomba leader et pomba lembele je m'excuse et lo koni yo sala ka po ba to ba découvrir yo ke wana nde pomba original po ye pomba leader azana makambo ya sala op aloba et monana na miso abatu mima na sali trop na tournée film mombo ifoti ya nani ndebi misanga et pas ya Jean-Charles Kotolo la kombi la chaîne N Horizon 33 comprendre Horizon 33 na na ipata makasi titre ya histoire ezara foti ya nani place ya iba kombo na ngande yango wana donc na sima na nga na yo voyager nde na sima na ngande papa na ping pong apesi kombo wana comprendre la salle bilé na travailler fort na travailler ma casse tala soki na travailler na bagara terre mboko ba président Bodo papa Koba ba vesi misé bagara terre ya ma casse na mboko on a travailler na bango Veladier Sobe on travailler na bango ya mukie ay lorote mima ay lorote na sali ma casse na travailler fort nga. OK, merci beaucoup président Pomba original. À la prochaine émission, on va remettre Pomba leader pour M Kaza Mwasa Tembe Mwasa Matata. Nous avons dit quelle émission. Mima, pour l'engayer, Zoa Miko Balade, dans la ville de Kishasa Mobimba, tout n'a pas de terrible, ok, Kolo Kombo Salaka, Nani, Boy Bissau.
Ok, MKP yala la kate na kosala na ngai yango za déjà na mois retard avant na yamba pomba leader na kosala micro baladeur na rotuna na rokena okitama sur le terrain place ya vandara na koyoka pe na kokita pe lisusu place yo za la to koyoka to kotala siko nanyo akozala likolo ya moninga nde yango nde kopesa makambo donc moi ba dédicace ba conseil na bino ndenge boyoka na kate tant que artiste nino koloba na baninga na yo. Bayi mabe na mutu akobanda conseil ngeza kake mutu akobanda mabe zo sepeka mabe pourquoi na mutu akakine na mima ngane na benga na grand kine mais wana eza conseil te oh conseil ngana opesa batutu o obanda o mabe bandeka mabe likofi bouteille oh ya solot mais obi ke to ko kabana pe to fo pesa bilengi po eza MK cour de grand moi c'est lengi na lingi pesa moi bilengi na o conseil ngana opesa bino mutabanjo mabe bandeka mabe mutabanjo malamu bandeka malamu comprendre ba congolais ba comprendre nga mima comprendre nga ba congolais ba comprendre nga yo mundele por mami you yo mundele tof mami you yo mundele tof mami you mima omona ba démarche yo mima si pas boy mabe omona s'il vous plaît mima tala on zo tabisi amukie ako kapelo ko te pomba original ko banga tana se po modelo nga monelo na mo on zo tabisi na ko kate o ate mima na mona mo changer lo ga face pardon toi na kate tana se yo boy mima s'il vous plaît réel caméra s'il vous plaît même violenga s'il vous plaît à la prochaine émission on est ensemble boyebika ba beza on ndenge za la radon o eza pomba original donc a démontré bino que oui il est vraiment zali pomba original donc MK ko la te na komemela bino pe pomba leader to yoka ika ba makamo ndenge za la bo s'abonner massivement na chaîne na bino Air Force One TV donc chaîne moko ya bilengi chaîne moko ya dégâts. Quand on est Sarabino quoi, mon vieux Toussaint à Kata Londres, bah gros bisous, mon vieux. Il est à Mouté Banazar aux Zelayo, mon vieux Talakayo de cœur. Nalelayo à dégâts. Il est à Mouté, bah mon vieux, Nabi ke Kalate Ozoya, mon vieux, donc, tous de l'ora ma boca refungama. Guy Mokonzi asuka mobile ngambe mobile lengi donc nzambe vraiment zwaka tantanga osala Guy Mokonzi asuka alamba qui est vraiment bongisi quand ndenge zalaka quoi. À la prochaine émission, bye. Mais yo mokondo lala ki o memingo bana ko menacer ngai. Oh, mais mango te. Yo mundele tof mami yo. Tika, tinombo nda comprendre nga. Na Belgique, tinombo nda comprendre nga. Gisèle nganga na France comprendre nga. Yo mundele nyar mami yo. La personne mbote nga trop Gisèle nganga place ozali na France. Tinombo na Belgique, Arnaud de Koufou, les grands jeux qu'on a mis qui va mbote to place ozali. Ya na bosa nyote. Bosanité maman na ngai komba ngoyo ko Maître Mika Mongo ya Mikili Maître Mika Mongo Junior Moka na Belgique bambota to pomba original yeyo ok donc merci beaucoup tozaki n'espace moko ya kitoko donc il flatte sur na besoin bana poto nayebi ke bozo be mon vieux Guy Mokonzi asuka nayebi ke bientôt lozana kina espace moko ya lengi donc netika ozana kata Mikili mozana kata Congo bel aspect soko checker kaka MK a relaxo ba place ngo do ya bien place to ça l'émission na biso donc bon s'abonner massivement na chaîne na bino Air Force One TV à la prochaine émission bye.